Tania, yope na Yvette Kalombo, bobebani, e, kabamba kata ya analyse bongo. En plus, Mouto Yambi. Hey, Tania. Tania. Ok, na kota le ketchu. Ambo. Bolingbo isolé na nyoya. Yvette Kalombo. Eh. Namone ya kukiembago. Tania. Mbote ba papa. Ba mama bandeko, mbote, barando na barandonete, mbote, batoyo, balingaka, rando, na ba uyo, balingaka, rando te, mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille, mbote, ba namike, na ba bébé mbote ba Sainte Anouarite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo en tout cas mbala liboso na mona Tania Mabedi asalaka ne analyse na komba Yvette analyse mais ezalaka nengwe bimisi kote Tania ayambi mutu. Mutangope azala même pas équipe nationale. Mutangope toyebie vremate ou bien toyebie te. Tania yambiye basali analyse na ye. Bongo tangwa lobi na Yvette. Aza esprit ma be. Wanande tchengai ah. Na lobi mama nanga. Nandimite Yvette Kalombo. Ako sepela na analyse oyo. Nandimite ako sepela na analyse. Analyse oyo. Tango le kechwa yambaye pwa pupula Karine. Ya mwona angobye. Me analyse oyo. Ya libala ya Karine. Yvette Kalombo a sale mission pe a fingi a kritike a lobi makambo a ninga koloba. Bino moko boyoki bolandi na moto Tania Mabedi ayambi. Moto wana lobi Yvette Kalombo ifala vanda na akanga munoko.
Merci koyo lokola lobi azali esprit mabe. Mutema mabe. Ndoki. Tsor. Oyo tanya mabe da betie. 12 ou bien 120 ou bien 1200. Ngana moni tanya mabedi na Yvette Kalombo rando ezali. Bazaka na rando na leke chute mena tanya pe. Po leke chwazo loba ya zagana kin azagana tanya. Tanga kuzonga auza pe na tanya. Tanya bayuka na katina Karin meya zagana tanya. Mazo kipe Yvette Kalombo te azo kipepe, grâce temote. Mais ceux qui n'ont pas commentaire, bo komye loko, wana lobi, Yvette Kalombo ser nanga. Grâce temo na kende pa na ibatu bandi magite na mariage ne, me na kende. Donc, wane la kisi gere zali. Bazana rando, me zali rando moko ya sese ya malili. Bo oya Yvette Kalombo na le kechu sebimaki. Me ya Tanya, Tanya mamaye, mwana mwashoyo, rando na bilokos, eloko penza ezako manke yangoana. Rando o ezako manke yangoana. En plus, Tanya Mabedi, félicitations. Osali analyse ango na moma oyokaka Yvette Kalombo azolo baboy. Alobi, yango yo Karin natanga pe kombo. Karin, olingi batu bazwa ko lokola Nzambe. Balobaka kombo na yo. Oyebi teke tata Nzambe. Alingaka bongo te. Alors, au moni tina na lobi, osalemi analize ango na vrai moment Tanya Mabedi. Siko awa yosali analize na kombo ya Karin. Karin mutalobi na yo oloba kombo na ye. Karin mutalobi na yo Tanya Mabedi Neymar numero 10. Enemi ya Karin Mokonzi. Sikoyo yo mtozali ennemi ya Karin Mokonzi ndengo sali analyse otepe photo na profil na yo ya Karin Mokonzi bali eske Karin mutachindi yo omoni Karin te mutachindi yo yango na lobby félicitations Tanya Mabedi parce que na momakaka Yvette Kalombo sali live. Alobi Karin, olingaka batuba loba kombo na yo, balobaka. Okomi nani, okomi Nzambe, Nzambe lingaka boete. Alor Tanya Mabedi, nani atindi yo, oloba kombo Karin. Nani atindi yo sala analiza Karin. Karin ite. Karin no, ezande timbi lokos. Azo kanisa soka lobi bongo, akumemisa Karin masumu. Nzoka yemoko, azo luka makambu. Azo tanga kombo ya nkolo, tata Nzambe pamba. Sanke a refleshir, etanga za mutaba chantage. A refleshir te, a refleshir. Bon, nenge moko kaka. Isajibo yoki, ke sokina ina lobanin. Bo kompren no? Naloba réfléchir, naloba réfléchir, naloba refléchir, mais pour comprendre ce que nous avons dit. Pas nanga pour corriger ma cambo na loba gate. Mais il s'agit pas nanga nazarana posa pour comprendre. Si naloba na bino, balangi nyos naloba mabe. Bozé la teke o, ce qui na lobi lingala bien, bokanisi na loba ango bien, na loba mabe. Français ndenge moko
Espagnol ndenge moko. Portugais ndenge moko. Italien ndenge moko. Kikongo ndenge moko. Tshiluba ndenge moko. Swahili ndenge moko. Bo comprenez non? Sans oublier Kimbundu. Mungwe. Alors bandeko Karine Mokonzi kombone tangami pa ya ennemi le ketchup pa lo bakia on émission Karine Mokonzi na tanya mabeti ba yo kanaka te allo biango ba live landami le ketchuna Yvette Kalombo bazo sala live mokolo moko presque nzela moko Tanya Mabedi, yepe kuna sali, ayambi mutu. Alor, makambu Tanya Mabedi alobi, Karine te mza chindiye. Alor, yangon alobi, félicitations. Surtout, nalingina yeba penza. Rando wana, oyo, ya Tanya Mabedi. Na, bilokos, ewoke nendenge nini? Pyromane, nene ya mama, yosa ki di babu bien, olingine su wopeli sa motote. Olembi, eza domeni na ote, nene ya, yozali kamarad ya Karine Mokonzi. Ozali biro ya Karine Mokonzi. Ozali garde kor ya Karine Mokonzi. Ozali, espion ya Karine Mokonzi. Ozape pyromane. Wana ya yomogo. Pyromane ya Karine te. Alor. Pelisa. Ozo tika kaka randwa Tanya Mabedi. Na Yvette Kalombo. Ezala na sese. Oya le kechuku tse bimi. Yvette Kalombo ninga balanse ba audio. Ya le kechu. Me ya Tanya Mabedi ne Yvette Kalombo, pyromane nene ya mama, pelisa moto ko, a internet ezwe lengi. Tout ça na posa rando ko, hein? Ah, awan internet, news ezala Karine Mokonzi. E loko tu oye simbaka ezala ya Karine Mokonzi. Sima nango oye landa ezala ya rando. Ndengwa na yangone matière. Poso tolobi ba matière ya gebele. Ba musicien baza, chaque jour ba salaka bakambo. Me bazo lobela bangote. Ba oba mekai ko lobela. Bazo beta zero. Yangwana neneya. Loka moyen. Otumba moto. Tanya Mabedi na. Na Timbi Lokos Yvette Kalombo. Bazana rando, ebima, ebima. Hein? Ah. Yvette Kalombo, kotika ngo boete ko, pardon. Kotika boete, toi na posa ya rando. Yvette Kalombo, mama. Toza na posa rando. Hein? Lingo pe sabiso ango. Non. Nazolo bakuti Yvette Kalombo. Nazolo ba neneya. Toza na posa rando. Bimese la biso Yvette Kalombo. Na Tanya Mabedi. Rando na bango ebima. Kende kaka lobana Timbi Lokos. Tanya ayambi mutu. Ba mutangwa lobi yoza esprit mabe oza ndoki. Ifale pa soko sepela kite. Na Karine Mokonzi na zemi nae. Falo kanga munoko, ezale ya solo, tuwa lukuta. Mariage nae, ezale ya solo, tuwa lukuta, falo kanga munoko. Ale mutanga lobi, lokolo sala ki emisyon, oza tsor, esprit mabe. Ola kisepe emisyon ngo, kolobano lisoe logo mogote, Yvette ndenga ko silika. Ya kolobateke mutona muta lobi. Ako lobatani ya muta lobi ango, Abuye bimana munoko na ye. Ye Yvette Kalombo. Akoloba boye. Ngai Yvette. Na fingami. Na bengami hypocrite.
Mais Tania, oyo saloza nini? Vous comprenez, pyromane, nene. Hein, nene, kende otumba moto, toza na posa, yarando. Bon, na woloba na plurialité, na woloba la moto mosusute, fona loba ngamoko, naza na posa rando, ebi malibanda. Na lobite, basa la rando, mais si babanda ki rando, ngana lobi, nene ya kende kochaka ke sens, moto epe la makas, ebi malibanda, bisoto sepela, ba otule la rando. Setunga na sepela. Oh, ranto. Ranto. Ezo mapamboli. Ranto. Ekumbama. Ranto. Elengi sukali. Nene apelisa moto. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba, Congolaise TV. Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babone, ba fan nyonso, ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été boss. Na pesi d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozanga ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba.
Congolaise TV. Bon, t'es partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, il y a un boss de JP qui a un mandat à Ebos, il y a un boss qui a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazana. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss on a pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP ki ama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP ki ama. Bonjour, je suis venu à la Combat, pour me laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un boss de la société qui a un mandat à Ebos, les boss, il y a un armée en danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss.